je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local. Maboko ya Nzambe, kaka ndenge tosolaka. Nous voulons savoir émission oyo erataka jamais jamais na bandako na bino bandeko. Toloba to toloba te. Na bino tozoloba lobi champion local changer chapeau. Na changer mais ezaka chapeau te. Yo linga na tani. To nalongola chapeau mona suki na nga nazalaka libandi. Nazalaka libandi te kasi nalobi ke naboyi na ngai bakatiere basangana babeta ngai nakufa na elamba mafidi ebongo bakunda ngai na cercueil ya mokuse makasi na age ya bana 2 ans po ngai nazalaka na molai te, nazalaka na age ya bana 2 ans. Omona mpona fana na kiti boye naza mokuse liboso na banemission. Napesi bambote ya tona te nanga Prosper Bakine, mwana Dalasa ntongo makasi, kasi talobi mpe Prosper Bakine, nalobi tel père tel fille Chanel Bakine ai bwine telo nzoka, kasi nalobi Vieri Kitola mokonzi, Vieri Kitola mokonzi, président Lofudu, président Lofudu, ah ekiri gobi chingobila, kasi nalobi boye edi engende papa social. Na bandi nano émission na ngai mpe tala bandi émission na boyima moko Papi Ndonga le voyage choix eza te moto abonga na nzuzu na ye moko ndenge ndenge. Papi Ndonga le voyant na bandi émission na ye nauti wapi bandeko na ye ntina biro na ye, donc bolimbisa mabe azalaka prêt mele bwise na biro mais akotika liboko boye pa na saki ya biso moko ekomi na nini masque deseke azalaka prêt ata na biro asoko ye oza nango mpo na nini. Nautaki na ngaba nake oyo aza ngaba aza koma na mombele nake na mombele oyo aza na biro na bino akokende te na biro naye koluka nani Super Aigle. Mbote Super Aigle. Mbote champion lokale Maboko ya Nzambe, journaliste international. Danger maître. Wa. Yo ti na bureau déjà ozalaka prêt? Nyonso déjà prêt, champion lokale, po nayebi ke naza moto na titre mingi, nayebi ke nakuta na baadversaire par-ci par-là. Lobi nga nayebi ke so nayoka ngo awa na mosala tosala tosala émission sans masque. Ena to lobi biso masque na chapeau. Yango kuta ezangaka te. Ah, maître. Mais nateyama déjà ntango natangaki cours ya catch. Pendant opesanga cours ya catch, c'est que c'est-à-dire bateyanga par-ci par-là, ntango baobimisanga catch ya masque, bayebisaki ngai ke partout otambola masque kokozanga te. Ya solo. Wana maloba ya la reine Shakira. Maître, tobeta nano lisolo ya la reine Shakira, tobeta nano lisolo ndenge nini bakombe ezobundama na balias, bakombe ebundami na matete, bakombe ebundami mais omonani te. Te, namonani te mpo ntango club wana etie organisation, ntango esali organisation epesaka bainvitation par-ci par-là na baclub. Ntango bapesi ngai invitation te, c'est-à-dire considération eza te. Ah, donc eza manque ya considération. Oh, mais oui, ngai nazali sportif confirmé, donc naza te motu moko ya kokende kobundaka bundaka pamba. Kombe ebundama na Njili pia tu yono memisa yoke kombe ebundama na pia to memi ah te botika makambo wana bino. Jamais. Nakoki mpenza kosala yango te, mais nazalaki wana na alliance jour moko nakenda kotala bakomba. Wana eza vraiment mayela bien. Oui, nakenda kotala bakomba, mais na comprendre te bato bayebisa ngai ke bamati ngai likolo ya ringi, babinisi ngai. Oh. Mais oui. Yo kende otala babinisi mamo. Mais oui, bamatisi ngai likolo ya ringi na bini tout cela, bato bafani bayebisa ngai Super Aigle babinisi pa nani opa tipo babengaka soki Super Maboko Tomo, soki Arsène, soki Arsène soit disant. Arsène Maboko Tomo tabinisi. Oh mais oui, na comprendre te, champion local Arsène soki nani Super Maboko Tomo soki nani. Keba na ngai, keba na ngai oyo Aigle nga bamekaka na ngai te. So olingi otante ngai, nakoyeba yo soki ozalaka nani. Ozo comprendre, nakoyeba yo. Super Aigle naza prêt mpona tout le monde. Yo bomatisa ngai likolo ya ringo, obinisa ngai ndeni? Oh. Ngai na associé. Abinisi yo. Mais oui, na comprendre te, bato bayebisa ngai ke babinisi yo. Oh. Oh, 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 oh. Keba na bakisi na yo wana ya mike wana ozoyela ngai, keba Arsène. Bakisi ne ya mike? Keba, mais eza moke, eza moke ya kozwanga place nini oyo ngai navandi naomiyeba lisusu te. Mais oui, na comprendre te, mais eza ya mokie mpo kobinisa na bitumba eza vraiment ndenge moko te. Wana na raison. Kobinisa na bitumba ya ndenge Obinisaki na yo. Mpo na bitumba frappe na obeta yo na bisi yo jour yango nga na prison, yo na hôpital. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe. Jour yango ye na prison, yo na hôpital, donc okobeta maloko moyibi pampule eloba sombo libobo libobo ya basombo. Ah, donc nayebi te maître, tozobetela biso moke soki babinisi etika lisolo api bandosekisanga. Oh. Te na ozwa ye maboko ya Nzambe. Tika okambo. Tobeta lisolo ya boyika boyika lobi o. Na obeta ne lisolo esa bisi pe kata ba super aigle. Ah! Tika ba super aigle na bana ba catcheur te. Moto akimaka ngai na bakomba. Nani? Na liwanza de spe liwanza. Eh, boyika liwanza. Ah. Liwanza aza mwana mokie. Ah, abi akima okimaki na bakomba. Ngai nakima liwanza na bakomba. Ah. Liwanza oyo ya DSP oyo be oyo. Eh, boyika oyo ya mwana. Ah. Oyo ya athlète ya table d'action royale. Eh, abi abi banda komona mopanzi wana okoma oyoki somo. Kasi na yo na la reine botuna ngai na ye soki nani akima moninga. Abi ye kasi kaka kote wana batiaki bakomba moyeke mpo babengisi ye babengisi na yo soki omoni présence na ye boye kwa soki liwanza soki boyika soki nani eh, boyika liwa keba mwana na oyebisa yo keba eloko ozoluka omoni so otombolaka bato eza moto atombolaka plus ka yo oh. Omoni so obetaka mouvement bien eza moto abeta mouvement plus ka yo azali ye abetaka na baspire soki abeta spire eza moto abeta spire plus ke ye azali liwanza super aigle keba eh, soki soit disant boyika soki liwanza ozala na na mboka nini eh, aza nde kaka na bumbu te ah. Bo katiaka bumbu okompare na katiaka ngaba ah, katia bumbu na katia ngaba ya ngaba eleki yeah, biso toleki kuna baza rekile ah. Mais oui kuna barekile komekaka te okokufa soki oza na moto azali na nsima na yo oyebisa ye mpo ya ngai moto azali eh. Junior Malaïsa le mystérieux azali na nsima ya ngai moko super aigle ozo comprendre soki boza na producteur ya makasi boyebisa ye atya oyo esengeli atya nga mpe natya mpo moto akokufa lokola yo esengeli obunda na nga moto akokufa moto akokufa ozo comprendre komeka te komeka te komeka te komeka te boyika babi komeka te wana ya makambo na bino me nazotala pose na boyika sikoyo bidi bidi azwi ceinture ntango aotanga bato ayobi natie ceinture na mesa naoluka moto abuta na nga yo lokola obetaka meki obetela mpe bidibidi te bon champion de chango ye lokola azwi ceinture wana mpa bato balemba ah esika Golbert nani abeti Golbert bidibidi moto apake monene awa bonga na Golbert yo yo super eh. Merci ah. Maître soki obule nga na Golbert etali yo eh. Omoni ceinture na yo wana batela yango olela yango eh, kwanga oleli yango fufu oleli yango darachite oleli yango babiloko ebele ebele maître ceinture wana na titre wana bapesi yo beaucoup de respect nanu champion bidibidi place ozali Malgré ba respect na yo mais yebaka super aigle abangaka te malgré ba respect na yo mais yebake super aigle abangaka te so okoka yebaka na kobundisa komba moko nde oza, oza kuna mpo na ngai te d'avance yo na mpo na ngai abeta boyika ye mais soki obeta boyika boyika aza na mwana moke pembeni ya liwa ah, boyika aza mwana moke ah, boyika l'homme eh. d'esprit te esprit wana abeta bato oyo esengeli oh. Oboyi na boyika oboyi na bidibidi bidibidi na boyi ye boyika nayebi kabundaka na, na fazer moko boye liyebo ah, bango tuna bango tuna boyi bango esprit de mort ya wapi eh, nzambe liyebo esprit de mort yoka makambo aloba na ya wapi ah. Champion nabima déjà catcheur hey. Ya okoka hey. Nazwa koko ya catch ya okoka hey. Mbisa mai mo papa tuta makolo La reine Shakira la championne du Congo ah. Attention ce que nazwa déjà ko ya catch alobi na mingi te abika azwa abima da mobimba na yo esprit de mort na yo boyika oyo bobundaka na esprit de mort na bidibidi oyo abetaki bino baza biloko te na kofina bango oyo oh. Super aigle sono babunda te bakobunda batuna bato oyo bazopola na ba 2 minutes ya pamba batuna Cœur de Lion Wana kutu mutu nani ndundu eh. Na bete na kati ya plateau yo oyebi te ka na bete na plateau Obeta nani na Cœur de Lion akutana nango na plateau ti oh. Yo moko journaliste international champion lokali maboko ya Nzambe mais babe akweyisi koyeba David te ye akweyisa ngai te mpe abetanga eloko te mpe na motu nakutana na eloko te ngai nde nabete babiloko ya makasi alongola bilamba alongola bilamba Cœur de Lion keba na ngai. En plus bino nyonso fo boyebaka naza prêt mpo na bimi mpena na place oyo, na cage oyo bakanga ye ngai aigle. Navanda ya moke mpo bayebisa ngai na dose mpo gaz eleki trop. Ah. Na miniti oyo sikoyo nabimi, sikoyo babimisi ngai déjà, bafongoli ngai. Donc naye susu super aigle oyo aza prêt aleka. Bakiere de Lion. Bango tout molongo moko mpo namona bao lokola bandeko babenga bamvuji, bandeka na mike. Oh, wana. Mike mike. Oui. Ebele wana. Super aigle amona bino bongo. Libanga moko, bino nyonso bokufi. Ah. Bokeba na ngai ya na ye ya. Super aigle oyo eza bamba moja. Bokeba na ngai na ye. Enga ye. Soki tobeta yo lisolo moke ya Migol. Bobeta mpe babolo banga bayo na Migol ba pu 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 pu. Porte distance. Champion local Migol bo akoka osala nanga akoki kozala nanga adversaire te mpo akoka ata akima mpe akima. Ah. Ah. Monsieur le professeur. Monsieur le nani? Monsieur le catcheur. Monsieur le catcheur, yo okobunda na ngai super aigle. Monsieur le catcheur. Akoka obunda na nga te. Monsieur le catcheur. Akokoka te. Eh, monsieur le catcheur. Eh. Akoka te, monsieur le catcheur wana. Mais akoka aïe, c'est obunda na comme nga te. ateli au ring. Ateli espace. O babio obatami. Champion local wana eza kaka maloba. Ye ata atieli nga ring, atieli nga nini, bimo bunda. Oza na producteur ti Jimmy Mbuta Mutu, producteur na yo ti. Kasi te. Abima ti banda ngai super aigle na loba na TV ya yo Migo aloba na écrase yo, yo na écrase yo, obima. Ye to Jimmy Mbuta Mutu nde fata mbongo. Mais Jimmy mayoka ti so azalaki producteur oyo motu ezosala cadre ba sportif. Alingi asala makambo esengeli. Yo mpe oza na mala isa da pembeni na yo. Naza ye Ata kutaka mala isa pre da pre. Mama na pre. Ah. Da eza problème ya Jimmy Mbuta Mbutu. Kaka moto atala bakomba super aigle aobeta maboko. Eh, ngai ye. Ye. Mala isa le mystérieux aza na abi akoappuyer ntina suka akota bala da Jimmy Mbuta Mbutu tapela ngai nalingi nde bino mibale bana nga ba et puis quartier moko mabele moko bobunda toyeba nani akoyungula mabele wana. Champion local nazalaka da na titre na mabele ya ngaba makasi. Nabangela ya titre te so abeti nga na pupoli mabele, bato bakocomprendre ke eza erreur. Mais yo akozwa bamba moja. Yo bamba moja. Migolba, yo eza inapte. Ah. Na développe na yo kaleme na nzoto wana. Trahison ende oloba ni bongo. Trahison ya mboka nini? Ah. Trahison. Palala. Ya mboka nini? Trahison. Ya mboka nini? Ngaba Eh. mpe ya Congo. Eh. Na koécrase yo, nayebisi yo déjà, yo kunde oza na fo ozalaka apres na nga. Ata bokuta na nzela. Yo fo ozalaka apres na ngai, ata tokuta na nzela. Osomeka super aigle oya opupoli olokoti mapapu bandi mbangu. Champion local, vérité ya lelo na oyebisa yo, type wana Migol baso soit disant catcheur, mais c'est le soki le nini. Mais c'est le catcheur. Oyo super aigle chaleur ya moto. Papa na avertir yo lelo, dimanche, partout okutana na ngai, yebaka ngai na yo. Banda mbangu. Merci beaucoup. Ah, so okutaka na super aigle olokoti mapapa mbangu wana, eza makambo na bino, etali ngai te. Ngai nalobi te, ngai natiaka commentaire mwa mwa na piplesa mwa bien, nayebi te. Maître, so okaneli super nini Migol boyi boyi, sikoyo boyi kokaneli ete. Neti boyika wana ozoloba na Ok. omona ye te. Eh monsieur, boyika super aigle omona yo te. Nde baomono te. Soki oza na mposa komba na nga, luka producteur. Abaki ababi soki oyoki bakomba babengisi yo, babengisi mpe ye, soki omoni présence na ye obunda esu tokima. Ouais, mais il faut tuna ye na bakomba nini. Ah, mpona tuna bakomba nini? Mpo nga naza président, nazwaka invitation oyo esengeli mpo na nga. Maître, nabona baproblème to mpeza na biso na club posa club ya ndeli mpana namoni okeda mabe mabe mingi. Keba, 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 Temple d'Action Royale toujours libanga na Instagram. Moral eza calme, moral eza na se. Semaine oyo tobanda ya lobi, toza na organisation, mais nalingi boye nakokisa makambo nyonso ezala prêt mpona pesa bino mbela na émission mpe kaka ya champion local maboko ya Nzambe. Moto azopesa bato mpasi, moto azopesa bato baprise définition ya makambo etali. TV. Bon, ngai nayebisaki bango, nabaki ngai naza lokola Yesu na monde ya catch. Nabaki boye, ale bato balanda émission kala bayebi, nayebisa bato babi aller partout na batélévision, na baYouTube na bino, bosala baémission bacatch mpona catch etomboma lisusu. Ndenge Yesu abaki, aller partout dans le monde, faites de toutes les nations mes disciples, ndenge mpe nabaki na bato yeno bosala bokomomona yango te na bachaîne nyonso ekopika émission catch, émission catch. Donc nayesaki bino mpe bafani na ngai, boboya kotala bango te, botalaka bango, bolandaka mpa oyeba programme ya catch ekende ndenge nini. Donc naza wana na otikaka champion local. Ya maboko ya Nzambe. Boyina motu te. Tozali vraiment. Bamami elela bazali e apesa bato bilengi ya baémission ya musicien. Te. Apesa bato mpe bachance, mais ma sœur Mami Lela, en tout cas aza parmi bato bapesa mpe elengi basala. Mais oyo eza ta na yo, batika yo orenie, osala mokili na yo très bien, ndenge biso mpe tozorenie lelo na makambo na biso oyo etali Congo, oyo etali catch, etali sport. Donc yo mpe faut batika yo renie na makambo na yo, na makambo oyo ozopesa bato ya kilengi. Osali yo na makambo etali catch mbangala. Maître, mwa message moko ya suka mpona na quelque mbote mpona toshiki. Message ya suka, nayebisi tous les catcheurs oyo baoluka Super Aigle comme nyama oyo animal. Okotisanga mo animal. Te, ye mpena namonaki émission moko boye, azolobaka nalataka caleçon ya mwasi na nga na elongi. Mais c'est keba na yo, faites attention, keba, keba, okobunda. Oyo eza caleçon te, oyo eza masque. Te, yo nde omoni yango sikoyo. Ye azocritiquer masque oyo eza na bakisi ya makasi, papa. Akolata nini? Oh, mais oui, ayebisi ngai ke nalataka caleçon ya mwasi na nga na elongi. Moto ozomanquer, ozomanquer nani? Yo mpe na okomi so lokola moto babenga mesele katia partout, tokutano même na balabala, faut préparer yo animal. Wana gouverneur. Ya wapi? Ya ville Kinshasa. Siko nga ndima mutu te. Ngai nde nalingaka nde ndongala. To ndongani nde toyebani nde sikoyo makambo ya makasi. Ah, lokola mesana bonga sikoyo na ekrasa ya bato awa likolo na otya ye wapi? Nalingi baproblème te, maître. Message mbote po wana toshite l'émission, maître. Émission ya baproblème na bato. Keba animal, keba migolba, keba bidibidi, keba boyika, keba cœur de lion. Keba esprit de mort. Ke wana liboma fazer. Oh. Na surtout ye vraiment omoni yo soki babenga esprit de mort, calme na yo. Obinisi nga likolo ya ringi, mokili emoni soki Arsène, soki nani, maboko tono, soki super ana bino pre na calme. Quelque mbote toshite. Napesi mbote na mama na ngai Neli Mondele, ye nde abota Super Règle na mokili oyo. Napesi lisusu mbote na ye moko tuta makolo mbisa mai. À la seconde. À la seconde, mon papa. Napesi mbote la championne du Congo, la reine Shakira, mwasi ya trois makiki katalea, mama lopango ya Congo. Bambote na yo place ezali, balokumu ebele. Ingénieur Papi Tshokwengi, bambote na yo. Ngaba toujours totelema, baranger na Ngaba, biro de na Ngaba botelema. Maître États-Unis amigo, napesi mbote na le mixerier Junior Malaïsa. Ah. En tout cas, président Malaïsa, champion local apesi yo mbote. Junior Malaïsa, napesi yo bambote ebele. Japon Japana mbole toujours libanga na Instagram check. Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, nakomi na suka koloba ke na bandima baka kobwaka ma sœur propre Mimi Shungu. Ah, ma sœur propre Mimi Shungu mpe na bosese kobwaka Magi Shongo, bashongo baza ebele. Magi Shongo, nabwaki lisusu bongo ma sœur babi moto mbongo babombaka ye te, moto mbongo babombaka ye te. Ma sœur propre Claudine Omoi Jonge, Claudine Omoi Jonge. Donc babi moto mbongo babombaka ye te. Nabwaki lisusu bongo makoloba ke diekonenaki nkole yango oyo mpe na bosali te koloba berger Etienne Bokopolo, pasteur Bron Bomalika. Mama Lili Bwele, yo yango oyo ti. Yo yango kaka nde nalobi famille eyamba mobimba en grosso modo mpe famille quatrième rue bana bapère na na quatrième rue baleli babiki lobakaka biso lobaka bien na quatrième rue famille eyamba na quatrième rue nabwaki wana chez biso na quatrième rue nabwaki famille Onyangunga mobimba mpe nabwaki famille Laré mobimba donc ya bino yango wana nabosi te kobwaka bongo vraiment Fretite Fretite ya yango oyo mpe Diane Omoi Jenny Shota Jenny Shota Diane Omoi Niclette Kapende Niclette Kapende mama na Merciale Masuka kasi nabwaki vraiment bureau technique na mobala nandi kobwaka mon DG Tite Elongi moto apesaka espace kitoko mpona émission eleka mpe mon DT Papi Fala mon DT Papi Fala yo yango oyo mpe nabosi te kobwaka bongo Patricia Beledou Guy KN Guy KN Watach de la presse congolaise mpe nabwaki vraiment Benjamin Mosiboni Waljo Mosiboni Benjamin Mosiboni ingénieur Didier Mosiboni Waljo Yeyo Zike Waljo Yeyo Zike donc nabwaki Jonas Maza Miranda Joseph mpe nabosani te kobwaka vraiment bana nyonso ya centre évangélique la révélation en grosso modo ya bino yango Charles Leki kasi nabwaki Diane Omoi mwana 13 ans na bangingi ya mikolo kasi de la mine Kamba motema ya ciao.